moni libala na que libala ezaka mingi pona basi hein bino basi bolinga mingi ko lata alliance mais lo no ebiso lo mo boye no préférer alliance ngo ezala ya libende te hein parce que libende au moins alliance ya libende hein on ba sambeli ngo l'église nde yango ba benga ngo ekomi alliance et na kolinga to linga nde na mutema est-ce que tu comprends to linga na mutema so to linga na mutema et vous savez ça bien parce que alliance ezala ngo kaka libende la tio et là on sait nini jusque là oui ça un grand frère no mo ko benga ça na potoir grand frère no benga ça na potoir na tout na combien de fois si le grand frère na mo na ka été ngali boso ndo kansa nokasa nani Jomo Boye nani Ediga Mokonzi pour la Vision News TV le quoi ça pembe oui boso ndo kansa ye na yunde boza ye ne mza benga ça na poto ndo kansa Ediga Mokonzi Ediga Mokonzi yeze ka ya kokana pe batela pembe yu pembe na bien c'est que John atala na bien John grand frère yeza camarade yeza la camarade de un grand frère yeza grand frère t'es pas sur la bien il va bien côté msoka ni par ailleurs chérie bon tout ça la boy en tout cas on a besoin na mon grand frère na le quoi ils a été son na mon grand frère biologique parce que nous avons besoin tu sais nous avons tout nous sommes bon on basi belé na habité na lingi na balayo pesa ma chance chérie s'il te plaît yokana chérie yokana pesa ma chance pardon yokana na fragile na basi plante à boy tala you nous apprécie aux appréciés puis grand frère na biso wana aza homme d'affaires yenga za bon na oké na yo ka be mbang te ça bien te on est soko malembe malembe ça moni yo mama na malembe na bolingo ezalaka te moni makambo sanga ya na marché mo so mutake marché so moni loko côté pas te potambola na marché pas mate po so ke bo mbuza ko sombango alors nga douleur wana na mona pa na yo chérie no senga na lingika ke no nga il faut na koma ya yo au ma chérie s'il te plaît franchement je te dis franchement non naïb ce que ça ils ont quatre nanga en thème s'il te plaît mais manga na mona yeba na aventurier te na lingi na mona ne famille na yo c'est sûr na plus exemple mo ya misa na nga za na Orléans Peter Kamba grand garçon na Orléans mobali ya Irene Mamondele tala couple wana parce que les couples mais qui t'ont dit yo to baki babala na bango li basa ensemble na Orléans bakomi ko bota bana bango chérie yoka omoni nga vraiment tu vanda boye yoka na omoni nga Benito Benito tala kombo za na mama na ngai non tala kana ba c'est moi ce soir on que mon suku na ke linga ngai ata yo moi ce soir et bisi yoko nasuka ndena wala misa na Krista kipanga so azo mona boye Oui, entrez. Ah, mon ami, Richard Lucas, on dit mon bandal. Chef d'entreprise. Ah, ok.
Oh, ma sœur, ça va? Pas de téléphone. Ah ouais, mais ma frère. Eh, Tu déplaces? merci. Où tu as bu? Attends mon cher, je te rappelle. La vie petite sœur, t'es bénie. Ah, bénie, ça. D'accord. Chanel, hein. Ah, explique toi, il faut voir ça, on est bateau, on a évité. Chanel, on a ma casse. Non, la bimène, on a tamboli, na bina komona. On me peut ebele bonde. Mais na sani tikuti kana bureau, ngaso nyosho ngaka bureau. On peut dire ça boya ya. Eh, Na box ça va. Comment ça t'est maintenant? Biso to ba faire. c'est C'est qui ça? Ah, box ça yo. Ah, c'est bon. Omoni? Même ce que on dit. Auton pranga beni auton pranga auton pranga. Auton pranga ushaka tembe. Na landio malembe nyamo pour déparer na risque ko l'autoroute. Oyo ti o ko na biwa. Na so mono zo ko to fo le mettre ko peu côté. Beni, oza moi si ma bé. Mais oui, ni na sala oté. Na zo linga bolinga solo. Na biki no ko mo ti na ba. Mais Martha na Charlie Kapinga to croiser na port de Paris. Abi singa maso ki na zo na moi si azo tromper nga tour. Mais Beni ne bi so na nini. Na yebi yo ko malembe, mamate. Na biso na biki no l'accent ya na yo, o l'accent ya na oté. Na biso na kino ni tondo ki na ndenga libala. So ki cameraman. Non, na bi no ko cameraman. Et ça pour mettre. Mais eza nini Beni o sangisa na batata boye. Tetoyo. Beni libumu na ko la songo. Libumu plan so mo na oté. O na tete libumu nene boye. Beni to mutu mabe. O sanga nini? O za mutu mabe. Non. Akosa no nini tata boye. E ça mo sa bota belebe. Akosa no nini. Je non. O ni pour la bureau. Je non, attention. On a vu c'est qui? Ya. Copain na on a bien qu'on a téléphone à yebisa ki yo. Na bala, anga ko pesa envelope pour to koma likama libala. Yi on a expliqué que ça de copain na ngai. Je ne me cause impoli. Ngai poli? Oui. Mais côté impoli côté on a boya ngote, na ça impoli. Mais na cause impoli mais na ba na cause impoli na bureau. Ah oui. Et puis les boumoussous, c'est les boumoussous, ça peut même à ta poil, les boumoussous qui zati. Mais moi, je tombe avec les boumoussous, dans bureau nanga. Toi, tu me connais? Oui, bien. Beni, mais y'a ça nan. Y'a ça nan, c'est un grand frère de mes potos. Ah bon? Ah, grand frère Boga. Grand frère Limisanga. Toi, ce libouka, n'est-ce pas grand frère? Grand frère Limisanga, grand frère. Hein, vraiment? Ah, Beni, vous savez, tu as y'a Boga, boy. Tu as préparé écouter au monde, Beni. Oui, c'était Beni. Beni, oui, c'était chérie, que toujours préparé au monde, vraiment. Na yebise, na yebise. Beni, il faut y ça va pas. Ah, c'est gentil. Eh, on a pressé Oh, Beni, vraiment. Ah, ça me vraiment. Hein, grand frère? Grand frère. Ah, en tout cas. Vous êtes gentil. Vous êtes gentil? Oui. Et surtout, ça fait musicien. Vous n'avez pas musicien. Et musicien, vous allez dans la tête. Quel interprétateur caca? On interprète avant de Azan yemi, c'était grand frère. Bah, c'est la beauté. N'est-ce que vous bien que nous un grand frère. Nous expliquer aux gens n'a pas l'angaï. Aux autres côtés, on va même tout notre tour. Tu vois pour moi qui. Mais c'est pas grave, tu côté la grand frère. Déjà, oh. D'accord, nous te ça m'a commencé à mettre ça. Non, c'est la bonté. Bah, c'est la bonté. N'est-ce que vous bien que cause à la presser la vie et ça m'a bé. Grand frère, ça l'imbécile. Grand frère, ça l'imbécile, les petits. Je l'homme, c'est de bureau. Oh. Vous savez la droite, vous allez vous êtes impoli. Et puis encourager qu'il y ait une politesse. Deux autres côtés, je ne sais pas pour l'autorité. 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 Et puis comment on a demandé pour impoli. Et puis on a passé à mingi dans ce monde. C'est question de politesse. Nous avons planté à Wazé qu'on a parié à Wazé. Nous avons Wazé quoi trop. Voilà. Si on veut interpréter Wazé dans le bureau là. Bima on a tiré au sol là. Enfin, yo bima qui est là. Mais la cause à la presser. Prends courage ça. Beni consoler. Na omeka na omeka so bebo besi makamnya to fatran si makamnya so yo kende kanga na omeka ka. Beni tika bima bimisa kende. Na ngo mona te. Et puis là tu vas pas boy. Oui, ça souma mon nouveau modèle. Moi je suis mon bureau. Non. Eh. Que je m'entends tout là. Kende karati. Non. Mais on fait que na otika ko si yo kende na. Parce que nous sommes dans le bureau grand fond na dit na neuf ni maso. On a yé na omona ye. Na yé na so na yé na olanda ko mema na bureau na na pas ici. Je n'en bima ka porte bureau na. Kende ka bima kende ka. Lempa. Kende ka etalio. Eh. Beni mobala nga shumba na bureau nanga. Ah. Mobala neno ba. Anyaki nini? Boya kusumbira na bureau.
Grand frère. Amela masanga te. Azana evoyu te. Mais la comprendre te. Azana bazua moko mabene nde zuwa. Mais comment la joie? Abeta angate. Abeta angate penza. Wana pena tuka beta ate. Béni, fais gaffe. Fais gaffe dans mon embalou. Nayoki ya. Nayoki. Mais ce qu'on a dit, on a dit qu'on a eu on a sola na yo. Il est loté. Faut la payer. Matière d'attention. Faut la mettre qui cette attention. Ton solo même nanda. Y'a nanda. D'accord. Lobi na mona ka pe no me. Donc moi na ya message ki imo bi alisa so azana. Ogaza no bazuwa ni wana kwa pela cheka na video mona ka pelo zakite. Na mona ko benga me. Leo na ka pelo mo suite. Ona bi tena ya ka sur place na okuta suki. Obenga na kwa ni kwa kuna ndoni kama wa kutu. Ngana bengi yo. Beaucoup plus pour la makambo ya Béni, pas la camarade na yo. Problème c'est eza question oza na problème te moni Béni tozala na ye bafo pasi na palin abimi boye abimi ebisinga place aketi te yoka nanu ya makambo question osuwa te abimi alati tala bino kozobaka zuwa fo mwana façon alatelaki esusu moninga alatelaki kulati sana kolata ya kwezaka eyebanaka na kolata ya museo kote bagarde non peyebana na ngwa mutu na mutazana ndenge na latela ngana kena kozwa bana classe na kezwa bana classe mais ndena olatela ondima te mais babote no kozala limité kozala ndenge ya mutu okena garde non te c'est normal mutu kozwa bana classe oza babote ndenge wana acha bote tu pona yoka bon to abimi yoka na otala ya mutu musu na otala ya mwasi yoka c'est là solo kopesa raison là c'est solo kopesa raison voilà abimi na ipesa kiti na bani kolani malembe na sima na biso ndenge azokimela mbango ngana okimela mbango na kobi wa tokuta na Lionel Mayaka Mpongo oya cameraman na port de Paris atuni okilo ke mabi na ko to sima pour le na ko perdre raison na langue malembe ti na mona koti na biwo nganga pe mbango na kota pour le direct na kota kuna 1500 na bandi ko ganga na fingi mutu mona kuta kuna na bureau azaki libumu na fingi na lobi n'importe quoi franchement na baby saki kasi yoka te ta una fingi na pe mutu na sage atiki na fingi na fingi jo na consommer bene infraction na fingi na bureau na ye wana pena Béni masa na za na pembeni na vandika bona suka nango atuni nga jeune homme yo nani nga tuni Béni bongo ye nani onga yaya oyo na bengisa Béni na poto 1500 na yebiso na ye juste na vanda bi donc façon na fingeli nzote yani ye wana bon tuna kati bona ko tuna ndenge parce que nazo landa mwasi ya kolanda na yebi na ngai loko moko te kasi ba presser na vite nazo ya mba siko yo mozo yeba ko za presser na vie mais siko tant na suka ngo tonga yebisa que non jeune homme oza impoli oza boy na boy ngamo plan ndimke impolite selanga a fâché nga fona pour abigi yaya mtabengs o ye mtabengs ay Béni na poto ya donc comme les Jani Fay mutu ta bengs le mwasi na kidiba bokutani okomika bandi oganga eza bolingo na zuwa c'est normal Béni yo poko kuta no un jour na no qualité yo no comme na age ngote okomona makonga azomona nani 1500 na ngai comprendre ngai na yebisi yo nasuka nango asali nini abengani nga ata alikutu sa alisala ali zuwa me loko ayo ti yo bolekisa Béni yo kanga na yo Béni na ngai loba na 1500 vie jani wana ozoloba vie jani muta bengisa yiti so Béni aza na poto eza ye yo kanja ya makolo 1500 mais suku na bien mais on a contrôle mais ça qui est ce contrôle c'est maman bolingo ça zoom de ça la bongo mais attends na lobi boye soki OK au moni moi sino na au moni akoti tanga koti pesa na batu mbote lingo yeba eza nini 1500 pour comme million nana comme million na vie comme na vie yo poko perdre contrôle et musuku ngana na kotela yo kota o longa ta bilamba na kotela le mo contrôle mais yo ka 1500 pour tout ça la yo ka c'est pas grave 1500 pour mes années lokola yana bango abengana nga na bureau na kei
Yo finga ki ala. Oui, na finga ki. Na bombe ti na fingi pema na fingi ko tuli bumu nene na suka. Oui. Au débordé. Na ni zalo ko na tout beli. Na tout beli 1500. Comme na nini. Na linga beni trop. Na linga beni makasi. Libu munene na bia libu munene. Mutu yo kasi yo petango koma na ashino zaka na libu. 1500 comprendre ngai tension. Comme na nini 1500. Comme na boye. Na finga ki na consommer infraction na boye na ngati. Na consommer infraction. Abesiko lukonengo. Te yo kana no 1500 yo na benga ki yo. Na benga ko kwani parce que yo zali misa ya beni propre. Ngana auto kenda ipoto ke finga na compagnie ki yo. Sala boye. Yo lokola bosolaka na beni kitoko. Na grand frère na yebe Jani Fay bosolaka na bien. Bosolaka makara na ndenge kasi yo kanga yebe yo finga yo kanga salanga faveur pardon ils ont la commission on est 10%. Pardon. Luka grand frère Jani Fay na bureau sengelanga ye pardon loba kino Jani Fay kina za mutu asala ki berer afinga ki mais alimbisa ngai pona bala Sœur Béni, pardon. Ngai ni mona za boye sina sola ki dans service traiteur ya Jos traiteur. Oui bien. Jos traiteur na été dire que non zo bala moi sina ngai mama Béni yene mdako lamba na mkola mariage na mtopo ya lamba ka kitoko service ya lamba ka biloko ba mindele lamba ka biloko ba timwindu et pour na ba que non mutako filmer yango ezali edino image pendant son Congo et sina bongisa ki nyoso tu wana. Ba ba osala service ya mariage na nga. Luka Jani bongisa ki nyoso afa bongisa pe comportement. Yo bongisi biloko eleka na mariage comportement bongisi te. Yo ko consoler te consoler ngate. Te mena so tali so ba defu na ko caresse otinga caresse ali sumu te. Mais na comprendre. O salima be nga na caresse ali sumu te o salima be. Siko anabi nga siko na ke bondela Beni. Oui, Beni. Non, bondela Jani oza grand frère ya Beni. Ke loba nga na ko solo la na Beni. Na solo na Jani mais yo moko ndefo kende pa Jani ke senga pardon. Mais ngai zo linata abenga nanga na bureau. Mais ngai nano na ko kende puis yo ndo ko kende c'est pas nga na ke ko sengla pour ya maman andimi boy. Mano ko fruit kara. Wana o lelo ko sa kina tika ba joana avant o lela bon faut raisonner nanu et lo nana sali yo ki o sa di pota après si moyo ndo yo o lela. So linga Beni ndi a ko sali ka na zo lela bolingo Beni. Non. Kina Beni na peso conseil baboni baboni ba peso conseil na babuzo ba na boite na na pressé na boite na kena rapide mais missing ça pardon missing ça eden na dulela comme na na problème parce que ya Jani pa linga na za muté ba logique ne mo boy oui ba na muté ba pumo na ba logique ne mo na muté ba pumo soki na bali benité oui goya maboko na mutu na yo kinani oyebi bazuwa wana suka nango esuka moni mwa mwasa babwaki na nini to ya babwaka mutu ngana kubwaka ete ngana kubwaka benité ngana na banga bino bazuwa boyango ezebwakisa bato betage. Oh maman, ça n'a effort. Pardon, missing ça n'a pas la béni. Pardon. Oyebi suso lela boy mais maman ton a versé à pesa au conseil mais oyoka te. Oyoka. Na tu na zo yoka. Maman to sa baya yo. Missing ça pardon. Missing ça pardon missing ça pardon missing ça. Pardon, ça n'a plaisir. Pardon, vraiment. Tika no lela wana. Ta la France n'est tout gagné. Quel exemple la France est tout gagné. L'image de la Coupe du Monde, mais c'est ça. Ce que je veux dire, c'est la rapega boy. Mais souvent on boira amour. On a encore solo, mais yo moko ke solo qui n'a pas fait son conseil. Maman ton adversaire a fait son conseil. C'est ça. Tatana ma France. Mais obi libala on a tanga tele libala na bazu esimba te. Pardon. Bazu esimba te. Pardon. Bato basimbi libala. Nazole la bolingo na ngai maman. Ma pompe ba la biba moninye na station. On s'aventure Beni. C'est bon. Téléphone. Moi je t'appelle, tu répondais pas. Pendant tout à l'heure, Comment ça t'est? S'il te plaît.
Quand la vie tout à l'heure, on se met combien de fois tu téléphone est ça qui n'a téléphone est ça qui n'a vibreur. Pourquoi? Mais téléphone est ça qui n'a vibreur. Pourquoi tu as le vibreur? Dis-moi. D'ailleurs, comment t'as mon vibreur? Non. Déjà, quand je te parle, moi, il faut écouter. Tu comprends? Comment on va barater? Il y a pas besoin de la discussion est ça, va pas Et si on prend la soupe, arrange-la avec ton téléphone, même si ça a vibré, ça n'a pas de ok? Merci. Alors quoi, on a dit dans le salon de qu'est-ce que ça a à voir là-dedans? Mais fallait que mon grand frère. Donc là, quand tu me sors pour faire à Kina. Comment on va quand on sort pour la Kina. Tu le vois? Ok, il n'est pas Kina. Ok, il n'est pas Kina. Oui. Bon, vous n'êtes pas Kina, maintenant, vous êtes pas Kina, on est là. Mais en fait, tu te coûtes les kilos, tu te coûtes les noms. Téléphone, non, non, ça, non. Vous avez de la Kina. Kina, on va pas le camou. Un mot, dans mon avis, c'est clair, Kina. Un mot robot. Je me trouve que ça peut être un peu de volance. Ça vaut la Pumba. Non, pour avoir de violence, c'est bien. À la limite, fallait que tu Akoma, Atuna, non? Akotika na biwa kutia jali maman ande singa ça le diabo ya malko. Mais oui, à côté mbalama on sa ko mboto ni na kutika la polika ya teknika ya côté la balle. Pour ma caméra de côté ngwana, c'est impoli. Pour nga kuta ko balande ko nga société. Très impoli alors. Oui. Moi ça finit ya no ni ça. Ya no na finit là. Na bu ya finit, na yo finit à maman. On ça va bien. Attends, nous sommes pas sur Mais ben été, parce que finit ya ba du moulé. On a besoin de conseil qui là, il a ba. Donc on a pas pour matin di bala, c'est pas lui. OK. La grosse on a le bureau. On s'en va dire on a bien que ça. Tu vas pas faire le bain ni ça. Merci. On va se la finale. C'est la finale. C'est la finale. Quand on finit, mais la finale, la finale, on tient les mélanges, mais on va finir. Ok. ngai kenda linga na yebi te oza komona ngai tata oyo yo ngai na bundaki ya falma 40-45 na époque ya biso tozalaka na babasi na bandako tozalaka boye te na comportement oyo yo kolandaka mwasi sima te ok epai ya mwasi obandi koloba makambo kelike ngai nakolisi yo bongo te ngai soki nasalaka befort oyo ya ngai te nabengisaka yoka na mboka oyo ya mindele oyo yaka awa soki nasalaka befort te mama na bino asunani mama oyo ya bino asunani mais mwana olozwa ata tel père tel fils te okoki kozwa nayebi te nabenga ngoli
bizali wana ewuti wapi okoma kolandaka mwasi sema. Ok, au moins ne peut pas te respect ezalité au côté mbala moko banda kofinga mwana mubalanga na banda kofinga mwana mubalanga. Tala siko makambo comme allez. Wana ya oyo abengisa mwasi na yo na poto. Makambo boso to kiriki wana ozu yango wa. Makambo boso to kiriki wana ozu yango wa. Ozali mwana oya ngeje liboso chaka mutema. Mais makambo wana kinal ozu yango wapi lobanga na famille oya mama na yo to na famille oyo ya oyo ba famille ya mama na yo to. Hein? Bon, il se comporter le coup la moto moko oyo evourier atangate moment nga na tina na l'école ozali moto moko moto esala katenda. Awa to ça papa. Na yo kiyo ningo lobi mais moni bino bolinga ya kala. Bino mona bolinga no ezaka ya ba moya ba sukali na ba sebo no linga ya ba flamane oto lo ba wana. Mais biso le bilonga so lelo za ba dépense mona McDo, ba KFC, ozomona. Parce que même fois ba dépense na sali wana funa la na moi aussi papa. Hôtel ça qui no bino ba guerre no 40-45 ne bolingi la base mais bino l'époque na bino zaka bolingo ba dépense zaka muke moi son la n'avait passé j'ai beaucoup dépensé papa ni na sala pas bénité et pour la ndake pe na ba ki pété na ba tiki moi za grand frère na ba bengse na poto et c'est comment maraté comment maraté bino bolingo bino banda ya kale zaka bono bana mungwa oyo pesika moi mungwa mkesa ke mungwa so dikote kolo ozuno moi to kei mais papa dépense nga zo sala nini nga sala pour na bénité kafse et puis yeso akoti kafse senga ya munene wana bakeba bikutulu bati ba chep banini papa na landi mwasi na kute na ambisika na kute na ngo eza kine risque rien na rien chata makaba bosto kirki wana ngana la sayo bongo kinani hein na kuta mina mwasi na yo awa Edgar Mokonzi nil pali ayer na kuta mina yela lobi tala makambo oyo mwana kaji na yo asali makambo bosto kirki hein kinani yo so moni ok pa ya mwasi omoni mwasi na moto bani koloba autour na même pas itotité ya moto azali ndanga nini hein mais papa oza pepa na ngai so moni bon tout ça boy papa yo loko za mukolo yo ko kene pe kuna na habité so mo ngai mukolo ko comme si ngai tata ele ngai na kende ko nga mukolo ngai tata na bon so la pe de ka benika bon papa fuma o yebite yo tininga na mwana oyo asala service traiteur Joyce na mwana ipona makambo libal na yo na keina tamboli na mwana oyo Lionel Mayaka pongo na lobeke no mwana nga bala ko bala il faut ça la ngai Valérie ou filmer ka bien na edune image ba ça wana bango ba siko na be papa tala makambo bosto kiriki no sali kata o yeb sanga so papa ngana kati beni c'est ça na kati beni et puis ngani na kati oh papa non non papa te tu tika biloko papa pardon tika biloko non so bongo no kesa no tika no bakayu on mi boka na ndango kasi na mi boka hein oh na moni no mi boka ni no mi boka te menga ifuna bala beni papa poko mi boka na kufiti siko no tika na yeye na ito ko bongsani te poko lo bangin makambo ya soni papa yango na bi keno yo loko bunda guerre ya 40-45 o lobi yango na za on sait combattre voilà on se coupe ça makambo yo ne pas ya papa Jani o epise keno papa alimbisa ngai nazaka mwana na petit ya vewana naza mwana na yo est-ce que soni wana la tata no soni la tinga tata na yo no papa ça n'onka lokwa controversion to longo to futa ka mbongo soni ça lokwa controversion to futa mbongo na yebite façon moi ya player ina yebite moi papa siko yo juste na yebite siko solution ni to pesa mwana na sala nini mais les bana to mo ne mabete na sala misa nga camps ba diamana lema baba na mo se bana ndenge ni et en plus papa Beni na esa même fois la kisanga yaya na yo oyo abengso na poto ngala pesa leke poto bana mais ala kisanga yete ozo na Beni pas sala lingo ya poto na libuka na yo botama awate na poto yo yaka ko ya obotama na poto te oyeka ko ya molengo epote za kam leme oh mona boto ngana bala nani dembo omuti wo modemo ngana bala ba fier ona sala ka papati mangunza na ko tika dimona na yo wana bala ete dembo wo maboya ka yo bolengo ya poto mwana nga yo yaka ko ya ngana za immigré na bunda guerre ya falma 40-45 mindele ba pesa mo kanda ya mboko yo ya bunda bengisa yo kota la pona faveur na ngai hein oya ko ya oza obotama awa te zala na comportement droitier ya bana o babotama awa ko zala lokona bana o ba yete papa ngaso na bali benite ngako na suika pana afuna bala beni funa bala beni ngai moni nebe salaka funa bala beni ngaso na bali benite papa estima no wote non mon fils si malon di papa so ngana bali benite si mate na sa nuka soki na bali benite na teni oyo lati oyo ngana bundela guerre ya Panama 40-45 oza kopesa ngo soni devant ngai hein le bakoma obenga bazonki wana soki bon
donc kene ko longola ngwana ke Oh, mais dans 7 jours de la semaine, vous avez bébé. zala komona na kosolola zala mobali faut ya jani lobi nazalaki na mobala ya beni kina abenganga na telefone azwaki nga te me nakenda epai na ye mpo nabima ye nanga mpe ntango nazozonga na ndeki nzela na ye nakuta ye na explike ngaki ayaki awa ayebaki te ke yo oza grand frère abeni akanisaki neti beni ndenge akosaka yeba makango banini bazwa ni moko azalaka nango bamal place boye donc abaki olimbise vraiment donc ayaki obenganaki ye donc aleli mpenza ko donc aleli ane sérieux mais nde aleki nde zuwa atako tonakanisa kutu alisala aza zuwa bongo me nzoka ndi ayeleki aza impoli aza mobali na ye te donc faut loba oyeba bien ke aza mobali na ye te ndenge elobamaka te yaya copain aza mobali na te aza copain limbisanga ya fai écoute aza impoli akoti awa sans apesa même pas bonjour mais nayebi te mibali ya lelo to basi ya lelo soki omoni mobali na yo na mwasi bi aza na mutu moko azosolola faut pesa na mbote nge bamutu aza nani epa na mutu pa mwasi no to pa mobali na yo mais mibali bino bozokeluka nayebi te so mibali ndeni bozokeluka nabelaki lourde bondi bbc lourde bondi nayebisaki ka makambo oyo atala mibali oyo nini ya kozwa oyo akoya présente bango mpa na nga mobali na te jeune omona jamais akobala beni azalaka ne bien fai azala bien mpo na bino kaka nde azalaka ne bien mais zuwa nde elekaka ye non akobala beni jamais azalaka ne bien zuwa nde elekaki na babrutale atunaka temba moko abandi ofinga yango naloba ye nelobi soki afingi nga na lina libu monene yango nayebisaki ye est ce que yo ozalaka bongo eyaka kaka ntango ozokola ti donc ye aza na complexe ya nzoto na ye nde ali kofinga donc ye mpe alisala finga yango bongo ebandako ndeni fo mitika batalaka mpe motu alisala ye moko ayebi ngati nga na katanaka yaya komonanga boye te donc soki ye garçon mzatini oyo kosenga pardon mpa na nga ya aleli ntango naloba yazani aleli ko ta siko mwa mbala azolela aleli mpenza kolela aleli mpenza 1500 wana eza kolela ya lokuta komona nde namoneka garçon boye aza da moyibi azomona forme baescro nayebi so aza impoli wini aza impoli vi donc asefante ke impolitesse na ye andi meke aza impoli mais so ovandi na ane bien fai azalaka bilobaloba mais so ovandi na aza bien mais aza nde bilobaloba bopeka conseil te nyonso esilaka na conseil te nango abotamaka ayeba nyonso nyonso toya koyeba ngo kana mokili oyo te imbisa ye kaka ayebi nga malamu te ayebi nga malamu te donc omonika azomoneka motu aza escro nakotie même bandi yakozala même bandi imbisa ye ka eza age te imbisa ye kaka oui entre mwasi alingi mobali ni sikoyo ekosimba te meme yali mobali ekosimba te baleki nanga moflete calibre 12 moflete calibre 12 soki mambo non bazobala ndeko na ye epai ya un bandi moko boye mbote mama papa Daniel nakoki vanda vanda yo nani ngai papa Samba de Paris papa ya mwana oyo ngai ya mobali kinala oyo azali copain ya mwana oyo prenez place sala te po te nga age akei nga na bunda guerre ya falima 40 ngai papa Samba de Paris na ye est ce que nakoki kosolola devant mopanzi na ye papa yaza camarade ya copine ya mwana yo 1500 oyebi elongo te soki oyebi ete wana okamo nga nakendaka kuna mingi te nga nakendaka kuna mingi papa nga na ye epa na yo po te mwana oyo ya ngai kinana ayebisi ngai keno alandaki mwasi na ye nsima aye epai na yo awa na bureau na yo abandi kofinga yo papa omoni biso tolobaka boye le singe noir c'est mange famille donc yango wana ngai na ye epai na yo tobongo linge sale papa ngai age ekei yango nde moni ngai na ye epai na yo tobongisa wana ezali mwana oyo ya ngai kaka moko nabengisa ye na poto na propre effort oyo ya ngai
tango na bundi guerre ya falma na mboka oyo mindele ba reconnaître ngai ali na faveur wana le bana ba kochi abotama awa te papa yango wana moni na ye pa na yo to bongisa na ba comportement na ye aye afingi yo to bongisa ngo entre biso pona makambo esi la papa to bongisa suni ngana boyi libala na boyi mwana yo abala mwana aleki na mwana na yo asa impoli lokola yo tino yebekse na poto ezaki mbonga ba guerre bunda 40-45 eza mbonga masumu mbonga makile bato yango zo eza na muto mwana yo mwana za impoli andimi ko za impoli oui na za impoli vie na za benen impoli pour mutabonga na pese leki na pona leki na la ansala te binela la ansala te bineliaka la beksa beni la beksa ladi basaliawa bon fona tout la seconde on a cousin nga assistante na ILK soka ndimi to accepter balango c'est bon mais soka ndimi bete simbate papa bolimbisi papa makambo nyonso babongisa kaka papa makambo nyonso babongisa même ata obomi moto lelo okosala kaka mondano yo esili babongisi pona ngai papa azali kaka mwana moko ona zana ya mbali na ndako kuna komkaka ngai papa sala nyonso ngai na kukufa na boy abomi bwaka lokola bato baza ko mibwaka mikolo yo mwana ngai pa mibwaka akufa pona lek oya yo papa to bongisa papa to zana mbongo oyo to pesa binote po tingana kuma ngaka retetre papa to bongisa kaka papa vraiment bolimbisi bana kaka mwana moko na zana papa tala tat âge na ngai papa limbisa ngai po zali ka mwana ngai limbisa ngai on va voir ça il faut réfléchir na oni maga tsanga tsanga bongo te dès moi là ça déjà mutalo yenge trop et puis comment les ba mela za sulara mela masanga pe mingi papa limbisa mais béni dans le cité papa limbisa ngai tala papa za ko senga yo kambo limbisa ngai ni tata béni la poto limbisa ngai bon bala ouais mo bala ndé moi azarne bien mais ade ko na render ah voilà là on peut saluer yo mo yo peut ça témoignage que ade ko naka na bazuwa mais non maman côté la tamone oyanga ko maman on va voir ça papa la bima la bureau que ne pour moi non bala legi na ngati papa tellement bima papa na yiko mona na boboto nyonso papa limbisa ngai limbisa na mwana oyanga yi mais na ko limbisa bino te bima la bureau moi non bala legi na ngati c'est tout mwana na yo akubala mwana oyanga yi te ngana perdre mwana oyanga yi kolo ya lek oyayo papa makambo bo structure nous akulu banga wana ubutu wana biro oyo vandi avo yo vanda mota vanda nango ngana bunda guerre ya fandma 40-45 ngana bunda guerre ya fandma 40-45 na époque wala ka na tuki mbala mokale o mi koyi mbala moko mi kamiki wana na kiti mbala moko mi koyi papa bima la bureau uzakulu banga yibwe papa yum te bonde la sozo mais na bonde la zako nimete mwana nga abi boka mais na be ko bala mwana ko bala leki na ngati c'est tout sor papa moi je suis boxeur papa papa na beto no donc écoute maka yes ala kapete bono motema mabe donc yobi magala leko ya yo na yiko bonde le nani bopeta nyonso papa lemisa ngai lemisa mwana oya ngai obimagala leko ya yo papa bima mbango oyo zala ngo obimagala leko ya yo la bima papa moi je suis boxeur tu blague avec moi ngana sa militaire ko bisaka na lojenge boyete na libi mwana nga kuzonga na mwana oya yo quel père lek na yo wana yango ezomona na vous avez poli tata poli moi lek moi le poli papa bima dégage ngana sa militaire ngana sa soda ngai yo za kumona na sa bunda si combattant na bunda guerre la formation de ça ba ko kamru ko zumno la tete ndeke ko beta message ma mindu ke mabaya ko zaino ngole ruwa tata ngona ko vokamba mokal na mi bomi yo na mi monter na guerre ko bima papa mi ko mayo moko akubala ina na makasi bima na biro ko papa na boy ba akubala ina makasi c'est pas qu'il ali monsieur makasi on debino bo bengi saki muta bengi saki on ko miki bo so mo yo moko boye je ne peux limbisa ko ki dalo bi ke on débat alors soupçonné ko net obimaka na po ana pote koma bomo au moins tam sundo ke na ba vacances na kini bobimaka o yango profiter ko bengi se boko mo bima cha na sali ke na me so bini mabini uche hey c'est que ça va déjà bon la dame papa na poken po yebo yele ka dessus na bobima na ne ma bete ya jani mais on va poto batu baloba kende yo ndeke le pana suo sango pona biyo mto pana sango pana sango te batu on za poto po batu baloba po za bien te quoi 1500 bima na bureau ya bien te ya jani bona bakso 300 1800 bima eso pa ya jani Satan. C'est Sissoko qui vous parle en Sumzolo. Moi, je viens jamais dans hasard.
Joyce Service Traiteur Joyce. Innovation du nouveau na kata Parigo. Bato tout boza na Paris ya bandinga France car en général tout le bas. Service ya kitoko retrait de deuil, baptême, anniversaire, mariage, tout genre de cérémonie pour contacter Service Traiteur Joyce. Nga na s'arrêter parce que tout meka na mona ndenge kenda kitoko alors vous aussi bossa la confiance na bandeko oyo ba na Joyce Service no Joyce Service Traiteur tout y est bon biloko nyonso ya sika ba contact na biso yango wana na se contactez-nous tiens ta fête tiens ta mariage tiens ton anniversaire tout cérémonie Joyce Service Traiteur propriété classe bien-être pour les gens parce que la santé tu n'as pas de prix pour vos fêtes contactez Joyce Service Traiteur. Merci.